Merci la famille, merci d'être là pour moi. Toujours Gilmas, Nakatia Chronique d'Inet TV. Vidéo boza ko mona, échantio yo na tchie boza mona faso dasi baza ko bine la. Moi si wana, kombone Shakira, ye wana kaka, Shakira. Alors, nazoli ngana lobe la makamboyo, mais avana kota. Iza ba nouvelle asika, mais fo na lobela makambu muke nanu oza ko leka na media na biso ba congolais. Na ebite soki inosbi inosabalume bébé Tassion, autrement dit le tigre de la musique africaine. Na ebite soki azana problème nini na ba media na biso ya Congo. Ba tunyoso o basala ka ba media ba chroniqueur. Mutata mon côté azo lobela bolamu to mabe ya inosbi na minoko na bango tu c'est comme si Silas de chef bazolo babazo kutu kotanga kombo ya inosbi te. C'est la chose qui me passe vraiment dans la tête. Je ne comprends pas pourquoi malgré sortie ya inosbi na États-Unis a tourné ba o balinga ka inosbi te balinga ka te inosbi azala na au-dessus ya batu alo basala ka monyo ba etouffer ba news ba information inosbi ba lobeli yango te na ba chaîne bebele oto yebi ke ba chaîne oyo baza sansa ko lobaka makambo ya batu nyonso bazo lobela yango te ba beti yango kara. Mais et puis bango kaka batu ya liboso koloba musique na biso makambo ya relève ya musique na biso makambo bazolo ba musique na biso zo kende bwendo ya boy mais bango moko ba chroniqueur na biso ya Congo baza ba numéro 1 ya ko détruire musique na biso ba numéro 1 ya ko bloquer ya ko étouffer ba jeune o bazako mata. Mais loko nako senga na inosbi nako yebisa paye soki un jour akoyoka ka ba message nanga soit boka tata clip moko boko miselaye puisque ba makambo na lobaka ezo jouer sur carrière inosbi mais ye naibite soki azozwa makamango na ndenge nini ni yango na lobaka na ba musicien oyo soit disa ba musicien oyo bazalaka pour inosbi boba sololaka na inosbi background wana bango bazana batu oyo balobelaka bango donc baza a bonne relation na ba journaliste wana pourquoi ba journaliste oyo bazalaka na ba journaliste ya ezala ya héritier ezala ya fali e ya faire gola ba oyo balobelaka penza faire bien bo balobelaka héritier tena be bien comment bango ba bien ke e inosbi aza petit ya héritier aza petit ya faire pourquoi bango balobelaka inosbi te bango pe balekisaka message ya inosbi na silence. Eza quelque chose ya louche naza komona. Est-ce que po balobela inosbi il faut inosbi afuta bango mbongo? Sika soki il faut inosbi afuta bango mbongo. Est-ce que ba were ba feri ba eriche bakabaka mbongo po balobela bango? Question point d'interrogation. Anyway, eza nango makambu eloko sika ngai naza ko senga na inosbi. Na lobaka toujours, ce n'est pas parce que mutu aza ko kotoye yo nda komi kamarade na yo. Soit nda aza ko linga yo. Eza na batu oyo baza ko ya pembeni na inosbi. Ko zwaye ba chance, ko ambrouye ye, ko destabilize ye. Po a evoluer te. Puisque le loto zomona, ba musicien oyo bazalaki ko yokana te, bazaki ko tala mate. Bakomi kotala makoleka kutu inosbi. So tokena ba Facebook, ba YouTube, tokomona fere lelo, akomi kotala mamakasi. So kotie totie inosbi penza fere akomi koleka inosbi na ba nombre de vi. Erichota na ba leki deja inosbi na ba nombre de vi. Bango iso wazako chaba nzembu ya kala na ba YouTube, me ya fere zako tambola, ya erichezo tambola, mais ya inosbi eza kotambola te na ba chaîne nini nde eza kolekana na milliers ya ba chaîne na milliers ba télévision na biso ya Congo banani baza kolinga kotambola likolo ya kombo ya inosbi banani o baza na bazolinga ba détruire carrière ya inosbi puisque soki totali bien ndenge makambo ya inosbi eza kokende côté promotion ya inosbi ezo eza ya kolala
côté bato bazé ko sale la penza nini communication a inosbi côté promotion to ebite so ba sukeli wapi soki ba ke wapi est-ce que inosbi mutaza na bango na conflit soit nini ndeza ko sale mapo promotion ya inosbi ya ba evra inosbi elala nazolo bela sika makambo ya Shakira oyu na chaki deja tete na ena afisha na afisha na ngai Shakira otiko bimisa nzembu ya sika nzembu ya sika titre nango insomnia insomnia na Spanish insomnia lingiko loba insomni nzembu oyu ezo kende 3 semaine na Google Ads 3 semaine nzembu wana 3 semaine na Google Ads Oyo tunaza kolobela Shakira mwasi oyo naza kutu na posa ya ko introduire yete puisque c'est une star mondiale ayebani na monde entier mais azako chaba nzembu na ye na Google Ads azako sale lango marketing na YouTube nini nde efrene inosbi asa la promotion na niveau ya YouTube po soki ba kongole ba boy ko sale le promotion na Congo amoni ke moya sala promotion ezate pona pona ba jalousie pona po ba jalou ba tondi ebele inosbi ye moko na ba na poste na ya lobby 90% to lo ba 90% ya ba media ya Congo baza ba détracteur na ye mais to bi bien que un na Congo fibre optique écoute za ya malonga te soki inosbi olingi ko se te komi vendre libanda pena bien zala lokola ba Shakira ozalaki na yo komite ka bien na ba Google Ads eza plateforme ya publicité inosbi c'est comme si olandi bilobela ya ba kinwa ba o ba chroniqueur ya lukuto bazako ya ko demystifier bazao ya ko loba bilobela pona soki Google Ads pendant que fali ye moko aza ko sale la yango asaleli yango na nzembo oyo nzembo soki après bloquer nzembo kwa bimisa ki soki science fiction a tiaki nzembo wana pendant 3 jours na Google Ads batu ba repere yango boyebi eza elikaki na ba réseaux sociaux mais pourquoi mutu lokola fali star munene azo sale la Google Ads ba Shakira nani Beyonce azo sale la Google na ya deux mois passé azaki na Google Ads banani oyo musicien moko bo États-Unis asika azo bimisa nzembo ya sika so komone kimingawa Azo na Google Ads still lelo mais pourquoi inosbi akozo sale la yango te azeko sale la ngo ava ezeko pesa pe makambu kes nindeza kotambola esa la ete ba star minene ya États-Unis ba Jennifer ba Shakira bazo sale la Google Ads ba Beyonce mais inosbi azo fale azo sale la yango mais pourquoi inosbi astope ko sale la yango pendant que za plateforme moko kutu bien koleka ba chaîne na biso digital ya Congo ba chaîne ya Congo ekomema batala kango libanda te ba chaîne ya Congo etale makaka na Congo mais biloko lokola ba place lokola YouTube za mondial et puis eloko mususu elikambo ya mibale na makambo na za koloba fali azo bimisa album abimisi deja ba nzembu 3 nzembu malgré monotoni na ye fali ayebi bien ke soki inosbi obimisi nzembu avaye akolia yo mais soki fali abimisi ba nzembu yo bimisi ba nzembu après fali okolia fali ayebi yango bendenge tambolaka yango yeza laki na boule ko bimisa nzembu ba nzembu na yo avant ne bandela décembre yango a poussé date sima soki inosbi soki obimisi ba nzembu na yo avant fali bakolia yo soki obimisi ba nzembu avant fali puisque fali ozala na ba nzembu plus de 10 soki 15 chansons nyonso kozala deja sur le marché soki oye na nzembu moko ekozala mwa pasi obundisa 15 chansons parce que faire pe akoya na banzembu na ya dynasty eriche pe azan album eza na nzela alors inosbi foko za la attention ozo sala sou marketing te soki oyaka na nzembu moko sa marketing na bat na nini marché de disque kozala ya kotonda marché de disque kozala ya kotonda
parce que fali soki aye aya kapenda toye toyo mutunyo soyo kakake musique ya fali ebimi album ebimi parce que azana ba fan ba yokaka ba yokaka banzimbu na ye fere go la peza na marché ba to ba yokaka ye Eriche peza deja na marché na ye sika inosbi ozana ba fan ozana base na yo ya ba grief beba base ya ba grief ezana no makasite. Mais ça déjà wana ça ko tambole zo marcher très bien mais ça nous makasité so que moni ba seria ba vote bazana nous ya ko se stabiliser bazana na ya ko former fondation na bango bazo tiana no fondation bazo créer base solide sika so ki yo na trampe na yo ndeko na biso inos biso ngana nazana no na ni gardien ya temple gardien ya so eloko na kosenga na yo bimisa nzembu na yo zela falia bimisa ta et puis yo pe bimisa ube soko bimisi ava fali système na ya marketing ya kala sala yango puisque ba série bo bimisa bino mi falia bimisa téléphone yo yaki na nzembu ya Hollandi oliaki fali makasi parce que ba marketing ozay ko sala na tawana ezalaki marketing ya solo ba promotion zale ko sala ba tawana ezalaki promotion ya solo depuis obimisa nzembu ya meme depuis nzembu ya meme ebima na marché wana nde zalaki nzembu no ya suka oyo salelaki penda promotion makasi album no mortel 06 kitoko eleki album ya fali pa na musika mais promotion nango zalaki kaka banzembo mibale soti misomi sato zalaki mortel 6 Naomi Kembo na Sukali banzembo wana penda ebeta maki eyokanaki penda makasi banzembo misusu pe yokani bien mais nazolo belande marketing sala faso ko sale la marketing na yonde o BBC imagine toi faso sale la ki marketing ya meme marketing ya Hollandi système wana nde o meme laka album na yo mortel 06 mais inos bin ti lelo za na posa ko bimisa nzembu te puisque les album ki toko mais marketing nango ezalaki moi ezalaki na se ezalaki penza au-dessus ya moyenne te ezalaki kaka na ba 7 sur 10 pendant que banzembu mususu wana eyaka nango penda ba 8 ba 9 sur 10 côté marketing mais album no mobimbe ezalaki presque 6% 7% 60 à 70% ya marketing mais reste wana force wana en tout cas c'est comme si okipaki na yote eloko ekomi ko baby c'est la pe inosbi makambu ba TikTok ya inosbi ozako distraire batu makasi na TikTok ba TikTok na yo ezopesa penza place te ezopesa penza parce que ndenge batu bayebeli yo chaîne na yo batu bayaka kotala ba news ya sika. Mais lelo sika batu bakomi komema na ba distraction ya TikTok sika ekomi olie batu batala mingi ba makambu na yo ba every na yo batu bakomi ko se focaliser na ba TikTok na yo yango komi ko tia pe ba faye na makambu oyo za ko sala TikTok wana ekozala nango banda ko sala ngo mais ezala vraiment limité na ba makambu mususu. Sala kango ba détails ata mais nous avons ba makambu wana za ko mélanger les choses tala ba musicien nyoso ndenge baza ko sala la makambu yo inosbise ozana tendance au komi ko mélanger makambu na ta oyo tiena pas les droits ya ko sala biloko wana na menicho eza tango ya ko tra tiale ozana na age ya ko sakana oza age nanu ta ko sakanizana ne ko ya meta oyo ozana droit ya hérédité base solide na yo ezana na ko ya kotongama ozana droit ya hérédité ozana droit ya hérédité nzembo oyo ko bimisa soki na awilo wane ko zala nango every moko kitoko parce que awilo za mutu ya chaleur ba inosbi pe foko bosa na likambo yo te ko bosa na teke tala ba nzembo na yo nyoso ezalaka a succès eza ba nzembo ya chaleur banzembu ya chaleur banzembu ya slow oyo ba adieu ba edje eza banzembu deja toyebike okobetango mais eza couleur na yote couleur na yo za ban chasseur dansante
na mukuseka na ko na kozala na ngao na kosukila na ngao mais mutulokola ba take out ezani ni mutulokola Shakira za kosala ba promotion ya na niveau ya ba Google Ads Beyonce za kosala yango falazo sala yango yo za lai kosala yango pourquoi otiki question na yango wana puisque toza na posa ya marketing ya niveau ya Congo te Congo balingi na bango yote ba chroniqueur ya Congo baza ba jaloux ya succès na yo baza na baza kaka bilbatu ya mbongo soko kabeli bango mbongo komona bango baza bato yo balinga ka mbongo makasi mena minicho na kilelo mutaza na posa osala marketing ya mbongo susu tena nenga ekongole soki plateforme lokola Google zawana paske yango eko meme eko sala pronini eko sala lo marketing na niveau mondial e bato bakotalo na niveau ya États-Unis Europe Canada Amérique, Australie na Congo mobimba. Mais ya ba journaliste na biso ya Congo, ezaka ka biloko communautaire. Yango kutu ngana bangi la kayango te. Soki ba ngiko lobela ku kutu kombo na yo ba ngiko lobela communauté, titafu. Mombi artiste munene. Azo ba diske ya diamant ya platine ba lobela ka ete na Congo, mais azo vivre. Ba musicien belé ba lobela ka bango te pa ba 4 soki 5 youtubeur wana ba bambrié yote. Puisque à part bango YouTube ko sale lo promotion Facebook ko sale lo promotion ezande yonde il faut ko tia ba ko tia nini ko tia maboko na makambu otem troinos bi biso toza awa pona yo soki toza na ba moyen ko sale lo marketing na promotion to ko sala mais ba element de tozo zala na ngote mutso to lo tungi to na ngina sale lo marketing ya banze muna yo soki na sali kutu eloko muke kaka ekotaka nango copyright donc moye kutu tozwa ba element na yo poto sa lo marketing ezati sika ba oyo bazana pouvoir wana pesa bango chance basa lo marketing puisque ozana posa ya marketing mon frère puisque na meni choyo musique ya kilelo mutu nyoso comme musicien et logo si keko senga mpo mutu a maintenir place wana il faut ko zala na esprit pe na idéologie ya ko zala na système ya bien ya ko sala promotion ya ko sala ma marketing Gilmas toujours.